debout, Éthiopie, victoire, FIFA. Etienne Tshisekedi Wamulumba, Euro national, FIFA. Euro national, Wana isa FIFA na FIFA la papa wimba papa. Wana ma bisoté. Les coloniaux se trouvent à biso za kana morti, à boa to za kana parlement de nous. Ici ka ba mo azali. So ligi ko fanda kimia kende na mama yenu. Place ezali pona bata kimia kuna. Bonde ko pe place ezali pona bata kimia. Awa izaka place kimia ti. So vous avez place à vous pemela na 20 mai. Ande ko musima za kana ba ina passer na bango journée makuna afani na kimia. Awa toi la parlement du coup. Il faut toujours que ça si nous la mission la ligue et seigneur lui. UDPS FIFA. Parti au pouvoir FIFA. Etienne Tshisekedi Wamulumba, Euro national, FIFA. Tshisekedi, Euro national, père de la démocratie, artisan de la République, Félix Tshisekedi, chef de l'État, président de la République démocratique du Congo, béton, livre rouge, envoyé d'aider dans le monde d'Afrique, Polka, boum. Kabila Mouyibi. Fayulu Seyo, Mouzitu Bouet, Katumbetra, étranger, Fachibe, béton, Mukatombolobe, béton, Mukishibe, béton, Mwana Maïbe, béton, Papa Gratuité, béton, Tombola Loboko Kanga Bas, Biso to Tombola Kaluboko Tukangaka, base, Poto Salakana Mango, Soke Zaya Awa Te Zaya A, politique comme Chile, Bayaki na Mufunga Mukamati Biso Toyana Mukwa, Kokwata Bango Ane, Congo mon pays, Fachi mon mon président, IDPS mon mon parti, remise et reprise avec Jésus-Christ, Christ, pouvoir autocotique à Yango, T, si Moukolole soit Koso, Akozonga, ceux qui Félix Antoine Tshisekedi Chilo Malemba Pessi Maman Marthe, Kotuna Asia Maman Mars na parlement de vous, T, Tuna Asia Reine Angleterre Azala Agini, Nini, Félix Antoine Tshisekedi Chilo Malobaka Kobi, Akote Bolone, Adeboulone, Moïse Katumbi Soriano d'Agoto Zambien, Italien, Grec, Asa de Boulotte, Martin Fayulu Madudi Keita Diang, Camerounais, Sénégalais, Asa de Boulotte, IDPS FIFA, IDPS FIFA, Etienne Tshisekedi Wamulumba Lobaka Bakolo dans la Monokolambo, Azole la Kinya, Kagame Azole la Kinya, Kabila Kabanga Azole la Kinya, Isanga Bonganga Leli la Kinya, IDPS FIFA, Oboyi Fachi, Mélange avec, Oboyi Fachi, mélange avec, Oboyi Fachi, mélange avec, Boufanayo, Tokopeso Libuya, Yaofele, la cimetière ya Kita, Soko Mono Komela Chabete Kende Ata Kongobra, Congo Braza, Paya Denisa Sungwe, Bakomengo Peka Kako, Congolais, IDPS FIFA, Viva. Honorable. Nalingaki avant tout le plein air, n'a tiré moi attention à Bino. Okay. Na remarqué que depuis Tozali, na ba instrument papa micro, tozo procédé na lolenge mokobo. Ceux qui te sais hymne du parti na biso instrumental ya hymne du parti. Ba combattant tolinga su ko ba hymne du parti na biso. Donc, tokomi kotika mingi instrumental ebetaka. Eloko wana eza malamu te. Pourquoi tu le eza malamu te?
leadership du parti na biso combattant ya UDPS nyonso azali censé boka na biso tokolobela pe maetali information sur la politique internationale parce que comment s'adapter ceux qui la RDC tozali na ba niveau haut tozali na lelo parce que to négligeait qui des politiques internationales a régime oyo bauti koleka awa avant biso na pouvoir baizolaki biso politiquement baizolaki biso diplomatiquement RDC na concert des nations bane kokonte sur RDCT mais grâce ya politique to grâce ya diplomatie mokonzi ya mboka toza na ye sikoyo asali nde esali ke na niveau international RDC ezonga mpe kokontame na bapeyo esengeli ekontame UDPS viva UDPS viva na politique internationale oyo tokobanda yango tokoloba makambo ezali koleka Russie na Ukraine. Ça fait mal. Yakomona ndenge bandeko baza kokufa na bitumba oyo ezolungama entre Ukraine na Russie. Mais quelque part ngai ça n'engage que moi. Ezali kosala ngai malamu parce que nazali komona makama nyonso Etienne Tshisekedi wa Mulumba héros national père de la démocratie pour la kwa salobaka ezali koko banda papa awa tozana parlement debout molimo oyo otikaki na ndaku senga yango na lombangu ezonga awa na parlement debout donc soki otikaki molimo na ndaku senga yango na lombangu ezonga awa Etienne Tshisekedi après politique ya mabe ya ba occidentaux basali na République démocratique du Congo politique ya ngo ya mabe nini kobengana Mobutu na pouvoir kotia Laurent Désiré Kabila kolongola Laurent Désiré Kabila na pouvoir kotia la biso Foutribon fantôme na bokonzi na République démocratique du Congo. RDC, République démocratique du Congo, et Koka qui jamais cause la diriger na président de la République comme Monsieur Kabila. Et Koka qui jamais cause la diriger na Monsieur Kazembere. Bousoba, il y a États-Unis basali la politique à RDC, le zali ko futa bango. Si le monde est allé dans l'insécurité, est allé pour la politique à mabe aux États-Unis, na ba pays moussous ya Europe basala qui na politique africaine. C'est que les États-Unis na ba pays moussous basali ko Sibir, est allé conséquences. Ya kotia Kabila na bokonzi na République démocratique du Congo. Papa, ba le bagango na ba français RDC zali scandale géologique. Scandale géologique à monde wana peut-être que je ne pas comprendre à côté. Nous avons des matières sensibles. Oh, et qui peut faire déclencher la 3e guerre mondiale. Après 40-45, les États-Unis ont fait bombe à Hiroshima. Le Japon a décidé qui attend mon côté. À côté de la arme nucléaire. Par rapport à des dégâts, ça a niveau à Japon. Les conséquences dans notre île. Na continent, il y a Asie, précisément le Japon et Zali. Mais, nous avons décidé, et c'est là qui décision encore.
il y a hypocrisie. Les États-Unis continuent toujours, il y a comme ça la politique à Mabé. Politique, il y a que Panzaka, la République, il y a Batou. Donc, mon étienne Tshisekedi, en 2011, il y a Bango. 15 autres ont créé la RDC. Chaque 15 jours, Binomoko a la insécurité. Papa, Biso Tobotami Tosamike n'a jamais attentat aux États-Unis. Mais, Kokoma, na 2000 ans, Tozoka attenté Salami aux États-Unis. Et ça lui grave. Ce qui te le dit, le pays où ils allaient le mieux sécurisé dans le monde. Les États-Unis allaient le mieux sécurisé dans le monde. Mais comment attenter Salami aux États-Unis dans 2000 ans, le 11 septembre? Parce que erreur, il y a États-Unis qui ont lâché RDC dans Maboko. Il y a Belgique à son contrôle. Il y a RDC, n'enga mesala qu'on soit. Et ça dit que Belgique a imposé Bicho Kabila. Kabila Baliko Bimisa. Ba richesse osa, ba matière moko sensible qui créer monde boboulou. Et la ligne ko bisabino boulou. Ceux qui le lot, ils dépèsent. Azali na pouvoir. Non caca parce que tout ça à 37 ans. Même les États-Unis ont comprendre que derrière on a sali pour la réparer, il faut y dépêcher à jouer pouvoir pour battre la Mokili. Sauf l'IDPS dans la République démocratique du Congo, Mokili vous allez à Panzana. Vous allez comprendre que la République démocratique du Congo, pour la richesse, sensible et comme difficile. Le Lengue Kabila de Misaki, Iranium, la République démocratique du Congo, les allaient comme le sous bon côté. Donc, les allaient comme le contrôle. L'IDPS viva. l'IDPS viva. C'est pour cela, au comment on a tout au long de combat et Chen Tshisekedi, abandonné qu'on a dossier na biso RDC comme à l'États-Unis. C'est à travers Bassis, il y a Genval, la résolution du Magala Genval, Ndedide Rendex, ministre des Affaires étrangères belge, a joué un dossier de résolution à Kenango, dans le Conseil de sécurité, il y a Nations Unies. C'est par là, États-Unis s'imposent dans la politique, il y a RDC. IDPS viva. IDPS viva. Quand nous sommes ici, l'État voyou, suivre les minéraux tels que l'uranium, les minéraux tels que le coltan, les bilokwana, ne pesi les pays wana makasi à côté de les États-Unis. Les États-Unis ont comprendre qu'on a retard. Tokoki ko sepelate batu bakufa lolenge bazokufa na Ukraine wana ezali malamu te via mutu ezali sacré mais ekopesa leçon na baye o bazali ko créer ba désordre na monde batika ko créer ba désordre na monde lelo États-Unis azali na difficulté ya kwa ko s'imposer likola Russie. Parce que risque azali na arme nucléaire. Les États-Unis azali na difficulté ya quoi que se poser l'icolo ya Corée du Nord parce que Corée du Nord azali na arme nucléaire. Même la Chine azali na arme nucléaire. Donc ça devient danger pour le monde. IDPS viva. IDPS viva. Kabila Kaya Fayulu Ze Muzi Tubu Katubeta Fachibe Mukatombolobe Mukishibe Mwana Maibe Nawakamoto Zali Koloba insécurité aux na monde tant que les États-Unis à comprendre yango tout le monde est déjà trop tard parce que moi qu'on répare yango ezalité nde okomona na bato ba revaka na ba congolais ba revaka que un jour monsieur Kanambe Kazembe a connu la pouvoir na bato ba revaka que un jour monsieur Soriano a connu la présidente de la République démocratique du Congo na bato ba revaka que un jour que italien Camerounais sénégalais a connu la présidente de la République démocratique du Congo papa Ezali Louvou parce que
tout le monde wana on a tangi wana bazali bato bapesi ba état voyou iranium pour menacer les États-Unis lilo bakotika ko sa bokonzi na République démocratique du Congo te bakotika la ka ko sa bokonzi na République démocratique du Congo te ceux qui okininga pourquoi ko babongo on comprendre pourquoi ba ko souhaiter Moïse a été gouverné pendant 12 ans à Katanga. Katanga ezali province où evalisa ki ba minéré ya makasi wana. Kabila a été président de la République pendant 18 ans. C'est que sur les minéraux bana kobima ezali la nzela ya Kabila la Moïse Katou Batumbi ba étranger. Ba minéraux ebimi et qu'il a ba état voyou lelo bazali ko menacer monde. Donc pour l'américain il faut que bango na makambo etali présidence de la République ya RDC Moïse Katumbi azali na croix Kabila Kabange azali na croix et bokotuna ngai bongo ndeko Keita pourquoi lobby to kei Genève ko choisir candidat commun bakomi kuna basali baventure ba détourner eloko ezalaki volonté ya peuple congolais na place il y a Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo va préférer à côté de mafieux Keita Diang. Et le jour, Keita Diang est certain dimanche, à 18h. Ce monsieur-là, Kobimisaye candidat commun, à Salaki déclaration. Déclaration de Nyo et Salaki. Avant que Kabila Tika Bokonzi, a réviser le code minier. Code minier au Banaki qui pèse avantage na ba européen et Kabila a décidé qu'il y a modifier code minier et zonga na intérêt il y a ba européen to ba mindele na ndambo ba congolais ezalaki mutambo au Kabila salaki la président de la République au tozana ilelo il de pèse vivant et tangu fayu la subo konziwana ya kozala candidat commun il y a République il y a opposition. Fayoul a fait une déclaration à Kolobakasso qui a commis président de la République à réviser encore code minier pour la cause qui a avantage il y a occidentaux. Il dépêche vivant. Il dépêche. C'est pour cela au Komona Nassima ya Fayoulou et Zalaki Union européenne. Tant que le bagabakam a la scène à la bio combattant, il faut que vous soyez attentifs. Et Zali Makambo et Salami, Kalamingité, il ne faut pas que vous soyez dans l'histoire. Tant que vous êtes là, il faut que là, c'est la présidente de la République, Yebisaye, Fayoulou, a que le postulé comme président de la République dans le Cameroun, dans le Sénégal. Pas chez nous, dans la République démocratique du Congo. République démocratique du Congo, Zali Abakor. République démocratique du Congo, Zali Abakor. De PRD. Penati Yassou. Penati Yassou. Tokobete Koko. Tokobete Koko. Étranger ko postulé. Étranger na mboka oyo akotika la ko postulé te. Ndenge tozali koloba yango ezali black te parce que oh nyonso biso to monde na République démocratique du Congo ezali parce que topesa ki bokonzi ya République na bapaya et l'erreur wana o biso to salaki to kolinga susu ko bandela yango te cette fois-ci République oyo ndenge ezali na maboko na biso ba Congolais et kotika na maboko na biso ba Congolais ti mukolo Yesu akozo il dépêche vivant il dépêche vivant donc le col Fayoul a décidé qu'il y a qu'on réviser code minier aux alliés qui ça avantage na ba européen notre président a qui soutenu na ba américain ndo moni ba ebisa ki na notre président il faut retirer cette nati biso ba na biso to ko consommer en ngoti le cola batekeli ba état voyou matière où les alliés ko sala ke bango ba ko mateti lelo biso tozali derrière IDPS cette fois-ci bamata bakita élections à la rouge jaune vert c'est l'IDPS qui va rapporter les élections en 2018 nde makambo salama bambate okomona yango tangu Russie
atindi bato na ye na Centrafrique, États-Unis atindi na Gabon, na Congo Brazzaville. C'est la place makambo ebandaki ke Kabila tika bokonzi. UDPS FIFA. UDPS FIFA. Kabila Kanya, Fayulu Se, Mouzitu Bu, Katumbi Etra, Fachibe, Moukwatombolobe, Moukishibe, Oboy Fachi, Oboy Fachi, Oboy Fachi, Toko peso libuluya na cimetière ya Kita, UDPS FIFA. Na makati mbotali politique ya mboka lobby mokonza mboka azalaki na sommet pe aklotiraki sommet lobby na mayo basololi etali kaka makambo etali sécurité ya République démocratique du Congo, précisément la partie est et ba pays nyonso ya Grand Lac sans kimia na ba pays ya Grand Lac développement ekoki kozalaki. Donc ezali ko senga na bandeko nyonso o biso to singami na bango to luka ba voisin moyen to tia kimia na partie est la République démocratique du Congo. RDC nezali socle ya développement ya Afrique. Donc ce qui est le RDC kimia ekoti mokili mobimba o tozali na ngona Afrika wape mbongwana ekoti UDPS viva. UDPS viva. Ya ngomoni ba dongolo misu lokola ba Kagame balingite kimia ezala la RDC. Parce que une fois kimia ekoti na RDC mambuma baluki bango bakokota na insécurité na ba information litige politique présente ce que da sali diplomatie a sali et kokokana te na makambo bango bazali kokanisa. Donc la République démocratique du Congo na moment tozali koloba mokili mobimba ezali koluka lolengeni te batali komilengela lolengeni bakoya na République démocratique du Congo na ebisaki bino makambo mikoluta koleka par rapport ya situation ya monde par rapport ya makambo etali climat ya monde bato wana nyonso ndenge babebisa mikili na bango bakozala na obligation ya koya kovanda na Afrique. Afrique nde tikali continent ya espoir na mikolo oyo tozali kokende et Afrique yango mingi kozala République démocratique du Congo parce que en République démocratique du Congo tozali na espace ya munene oyo ezali na ville oyo esengeli na bato baya kovanda. Donc tokoyamba bapaya awa ebele mpo baya kovandela biso na République démocratique du Congo basala misala na ba donc lalandi lisenga bonganga bazali kozala ba démarche ba empêcher balobi non ba droit koki koya te na président to na gouvernement oyo bazali kozala makambo bien te bazali ko respecter état de droit et la démocratie. Mais na libi lisanga bonganga za mutu eza ya kobe lisanga bonganga mutu eza ya kobe comment yoki ko le bamboka oyo état de droit eza te démocratie te mais yo le ki na TV ozo critiquer Félix Antoine Tshisekedi. Est-ce que mutu modèle azali mutu maye azali libo lisanga bonganga mamana lisanga bonganga mamana lokola ndeko Alpha azali awa notre futur secrétaire général oyo tozali préparer déjà yende akokumbela biso na bane oyo tozali kokende ezali liseki te secrétaire général na biso na bane oyo tozali kokende yeyo ntango azopusana tobetele maboko makasi apesa biso oyo ya bobili biso. Chers combattants, on dirait vive à la musique. On dirait vive à sachet. C'est que vous en avez sauté. Ce qu'on nous répond était si c'est là où il est malé. Parce qu'on répond était niveau que vous avez botou à okotou na kou. Pesa bazeleng, pesa bazeleng. Yidapes viva! Viva! Yidapes
viva! Etienne Tshisekedi wa numéro national, viva! Viva, viva, viva! Etienne Tshisekedi, héros national, père de la démocratie, artisan de la paix, Félix Tshisekedi, chef de l'État, président de la République démocratique du Congo, béton, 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 bic rouge, aigle, envoyé de Dieu, Salmon d'Afrique, double brassard, volcan, bou, Kabila Kaya, Kabila Kaya, Fayoulou Zé, Mouzitou Bou, Katoumi Etra, Jean-Marc Mouyi, Fatipe, Moukichipe, Moukichimoutoube, Papa Kadutebe, Président Sedekebe, Papa Social Be, Papa Solution Be, Bakomesa, Bamesanite, Bamesanite, Tomala la Bogo Kangaba, Tomala Susu Kangaba, Congo mon pays, Congo mon pays, Fatima Pré, il n'a pas mon pas. Remise et reprise avec Jésus-Christ. Pouvoir côté Kayango. Si vous connaissez Soko. Pouvoir Nabiso d'assister ma Kodjafa. Ceux qui Félix Antoine Tshisekedi Chilomba Lembi. Après si maman. Yoko tout n'a jamais rien. Avant tout n'a jamais. Tout n'a rien anglais. Asana Jini. Papa. Rien à ça Moukola ya maman. Mais rien n'a dirigé plus de 12 pays. Cela veut dire que maman Matasamo Namouké, ceux qui Félix a lembi, a Simbi Sibor, et pas à maman. Ceux qui te louent na cause de la famille, te commet un système à l'ikele. Mais ça va se l'aider. l'IDPS pouvoir. Ce combattant n'a pas de sa vérité. Ce que tu l'as na cause de la famille, tu commis un système à l'ikele. Papa, Denis Kadi Massal, Mitra Lobi, Tozana Namunaba. C'est là que dire à ta match commis ma casse. Kadi Makobese Félix Antoine Tshisekedi Chilom penalty ya sou. Biso to kozala na poto. Na poto tant Félix azobeti to piki poto ande. Bote. Ida pese viva. Tomala na moko oyo ba publier élection na kati ya char de combat boete. Ya tout roba ko publier na kati ya stade na kasha le bunzo. Bonzo là. Et ça congote, ça congote. Ce qu'on moni makamonezo et bisoso ba iso mélange. Au boy fati. Au boy fati. Au boy fati. Mélange à faire. Mélange à faire. Koufa na yo. Chaque combattant biso to kopesa libulo fe. Na cimetière kita. Soko boy pe kitambo atane cropote to kosangisa muso to kokundo ande. So moni pe ko mélange avec les apas ok Congo pas. Ba ko bengo pe ko. Fayu la qui opposition à Paul Mbia et na Congo commencé l'opposition à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. La onde to yebisa sando. Ida pesi viva. Le loto ko pesa signification fachi pobo kangabobo mbamala. Tolo bate tolo bate. Alo bate alo bate. Ce combattant so beti maboko bien na pesa signification fachi. Ida pesi viva. Comment moutounyo surtout et la signification na ya. Boete. Comment fois-il ngai ne kolo siluka ngai naso betaka tolo pas ennemi. Comment fois-il ça na signification na ya. Tolo bate. Yoka so pate bomba malamu na silo banda kokoma. Il a pensé viva. Evelyn Koloba frère Boité. Ah, Elie Koloba ami. Boité. Elie Koloba tonton. Boité. Et c'est Elie Koloba social Boité. Ah, c'est Elie Koloba humble Boité. Elie Koloba incontournable pour super. Tobandela lubiye tobandela te. Tobandela lubiye tobandela te. Tomala boku kangaba. Tomala sisu kangaba. Yebisa mutaza pement tobatela boroi. Tobatela boroi. So qui pouvoir que ibiso to yebi na le. To yebi to komiboka na ose sira na yebi biso ande. Ande son.
Tolobate. Tozo pas sa signification à comment faire. Bote. F. Elingi Koloba frère. Il n'a pas suivi voir. Beaucoup de gens font ça. Pendant mon temps comprendre malade. Il n'a pas suivi voir. Il n'a pas suivi voir. Comment faut-il yango? Tozo pas sa signification ya. F. Elingi Koloba frère. Bote. A. Elingi Koloba ami. T. Elingi Koloba tonton. S. Elingi Koloba social. H. Elingi Koloba humble. I. Elingi Koloba incontournable fois-type. Mukishimu tupe. Papa Sadekebe. Tolobate. Pesa base le mtoko tangtali. Oye bien, tole katuba parti malais tole kana babiloko ya bo. Soko lingo sala politique. Il faut à la université, politique comme il est. Chers combattants, même Jésus-Christ, à Kenaki cimetière, pour la Moussaka Kaka Moutomoko parce que c'est qui ami intime, votre béni là. Lazare sort. La mode Lazare à la Mokato à la Mokate. Ceux qui le lobby sont au Bessika du Moko Solo en tant que président SNI, tribalisme ou tu vois. Ok, Jésus est là qui n'a pouvoir. Il y a tout le monde dans le cimetière. Ma salle est là, à la musique, Kakamoutoumon. Ce que tribalisme a eu des faits, c'est ça. Tribalisme, c'est un peu même à Katabi. On y a besoin d'un doki. Tu n'as pas répondu ça. Besoin qu'à la biso. Aucun doki. Béton. Mathieu a tout répondre aux on dit Dodoki. Yabisa mutaza permis de mi balise répondre te robeta yo. Papa, attends bétier, akoko matala la police ba continue que nebi ko lukani ni ku. Kuna. Il a pas suivi parce que face na biso netinga. Est-ce que na ko na manifestation parti sida? Nati PPRD, soit qui va monika que face cela veut dire ndana lukaka liwa emona na kate. Cela veut dire na si liwa mukolo ngo bote. So tangu yo zote ka muta parti sida na PPRD. Azo ya au, otiki yo pas répondre te. Cela veut dire yo pas infiltrer. Tala mutaza pembe, so boy ko répondre. Beta ye maka. Si ça joue ko caméra beta tana mutu beta ye. Bote. Parce que ba tebele ba l'équipe infiltré. Tu n'as ko répondre te pour la nuit. Cela veut dire que vous n'avez pas besoin de traiter mineur. Cela veut dire que vous avez un Bandoki. Qu'est-ce que va faire? Il a passé, viva. L'homme n'a la ni batuya, moi non, Moïse Katumbi, ça. Votre béni frère non c'est Soriano beauté. Bango balobi Toyoka Kabiloka ba parlementaire debout. Il y a eu des pèses balobaka. Mais biso 2023 toko postulé toko yaba na sana. Chers combattants, Katumbi Kutozo PCT, Kabila Zalaki Chairman, na Minduk, na Nyoso, mais tu vois qu'il y a Loka, tu bête Kabila et l'autre va bénir diplomatie, ba américain, ba zène à Brazzaville, ok, ba combattant, ba simi Minduk, ba Momo, Bango Kabila, yoki ba américain, ba ana Brazzaville, Tikana c'est des borandais. Il n'a pas si vivant. Est-ce qu'américain, quand c'est la personne, quand on le colle mon tripolite, quand on a Kassembe, et quoi c'est la taille des jours? Cela veut dire qu'il y a pape, les 6, à Zoni les 10, Tito comme au mois de juin, à tout cas Kabila Moukwa. Sopa Biloko. Tant que roi Soya, chaque combattant qu'on kende à roi, cela veut dire Moukwa. Pas si y a des Congolais comme on a essayé, Hippolyte Kanam Kazembe, Joseph Kabila Kaba. Moi, pourquoi toi, on a pouvoir le blobia. Moi, je regrette chaque jour, Kabila n'a pas même attaque collation à la maternelle, à Sanangote. Mais je regrette aujourd'hui, Kabila a commis docteur en sciences politiques. Ouais, ça qui nous. Kindoki.
Il n'a pas suivi voir. Il n'a pas suivi voir. Kabila a 18 ans. Ouais, ça en tant que président a convoqué un conseil des ministres mort. À ça 45 minutes. Depuis à 6 000 papiers dans le stylo, à zone dessiné pistolet. Ça va se lègue. Ça va se lègue. Il n'a pas ce vivant. Biso il dépêche de son banc élection. Biso coup de notre ABC Kadima. Makamba 2023. Et ça moussi. Organisateur l'élection au mois de juin. Biso Tokobeta Bangote. Chers combattants. Minati Mutuloko Langa. Ate Batenga la Jean-Pierre Mbé. Ate Batenga la Foyou. Batenga na Moussimi Bondo. Adolphe Moussik. Nana Yebisio. Tobengi Kaka Pap. Pape Yaka, yo ça moussel ensemble, yo organiser l'élection, ça l'a pas témoin. Koko ça moutouté, oya bimi, yo le baka vérité. Na combattre la bâton de 45 minutes. Il n'a pas suivi voir. Dans la seule partie dans le monde, ouais, c'est la mobilisation chaque Boité, Yaoundé Mono qui a monté, où il y a parti malade sida, elle a créé peu parlement debout. Nazan, au Tobé décidé, elle a créé, mais niveau Tobé Tabango, ma soleil Katanande. Il n'a pas ce vivre. L'homme à l'anda qui fait le but, c'est Tingi Poulou. Papa, au mani dit non, ah aussi toi bando qui va ça épée. Il n'a pas ce vivre. Il n'a pas ce vivre. Tingi Poulou. Poulou wati. Papa tinga lobby mois de mars. Tous les systèmes éliminatoires. Il y a élection 2020. C'est là de dire, aïe ici, banama, il va étranger, loi à congolité, et sont les candidats. De Pérédé, Papa Yoka, même Jésus, aïe qui pone à Bajip, aïe qui pone à Baromete, et ça n'a qu'à tabi. Il n'a pas ce droit. Chaque combattant 2023 étranger à composition du sous-tour. Il y a l'Ibossel Mountoulokola, Papa Sakara de Kou, porte-parole à Ouerassan, tous les étrangers ne sont tous libres. Papa Tokoto, au monde n'a pas Sarabiso, au 80 millions d'habitants. Papa, au Gomon a voté 40 millions. Non, c'est la vérité. Bon, c'est le recensement et salam. Étranger, nous sommes aussi, mais bizarre. Parce que, Noël, c'est un batounier. Yo, moutoye la loi, yo, aux étrangers, oui, n'a pas été, n'a pas composé le Suisse de la Congo. Mais loi, n'a pas de pères et de mères, il faut aller. Il n'a pas su vivre. Il n'a pas su vivre. Chaque combattant n'a jamais dit que des pères et des mères, et ça pénalty à sous. Papa, attends, vas mener biso 2-0. Et Tikali, attends 10 minutes. Quand tu m'as coupé ce biso pénalty, attends vidéo et boy. Quand tu m'as coupé, ciao. Il n'a pas su vivre. Papa, on s'est l'arbitre dans la mounayo. Et là, on dit nos solos. On s'est la nuit. Papa, n'a pas de vérité. N'a pas de surtout. Bayabake, d'arbitre, à Zalanga Mounabi. Tout le monde va s'aller du Sonko. Kabila, na 2011. N'a passé à Théodore Sokingoy. Théodore Ngoyazom Sechen, Yoko le Mouno Kwamo. Echen Ngoyimulu. Echen Atali, savoir, na kole Mouno Kwamok. Yopo kole la paix Mouno Koyambo. Na Echen, na Yena Leli Mouninga. Boité, cela veut dire. Il n'a pas si vivant. Je présente le biboé. Il faut vous répondre à peu malade.
Buda ayebisinga na kati. Alobi bien. Bote. Ayebisinga keka. Kata. Ayebisinga kata na yo. Bato bazo répondre te balingi yo. Goki. Sopa de l'eau. Il n'a pas suivi voir. Il n'a pas suivi voir. Pesa Baselek. Il n'a pas suivi voir. Chaque combattant. Biso la kata funa. Quoi ça? Biso la kata funa. Tozala député na biso mala. Oh, ça demeure aidé. Boyte. Papa, ton convoqué, il faut se voter moi ça. Il faut te voter mon tour, tu as vu ta tête na maman na. Makamo, ou elinga polo, na 2023, ou voter à vous. Il faut te y avoir mon andap. Oh, ça n'a souci à combattant. Tilelo nana zite mazo sunga biso ba combattant ande mutu lokola mama vero anuka ba combattant tozaki na bango le 1er février na salle conforta bomona ki omera koki kosa bato boyinenge tozoluka na mboka tolingi lisusu bato lokola badepute bangiringiri okomo obenga ye oyo nalalaki mopanzi moko so tozosalanga mpasi boyebi tokosite kombote boyete tokovote moto aza na idéologie ya liboso ya parti deuxième oyo aza na vision ya chef de boyete il appelle suivant chaque combattant lobby na niveau ya Kasai précisément la Kasai centrale bango mpe lobby exige le secrétaire général il y a UDPS national Otobeni Augustin Kabouya Bayobi abiso dans la 4 fédérations na ville à Kanang mais na ba fédération na biso surtout ezaka bino bato Kinshasa bo imposer biso pour pesa biso candidat biso la fédération na biso to komimisa candidat na biso o to kokena na élection ba gouverneur na mois de mai boyte balobi mabe chaque province a sa peine à candidat na ye yando somo Nicolas Maposse muke bato Kinshasa basundoli ba makamna bango po atika la gouverneur ya tout to sengi na CG kaka ne bandeko na biso bakase basengi il faut asale la bango lolenge bango balingeli ande il a pas viva luboya kasha kasha walubo chaque combattant luboya kasha walubo na ils bakan en tout cas niveau pe continent est depuis na botamina na moni pe ya boye bête maboko chaque combattant il t'appelle pouvoir Kabila Kaya Faïlou Se Moussitoupou Katumbi Pa Chamak Mouyi Fatibe Abedo Nasalendo Moutama Commission Fatibe Mukishimu Tube Papa Katitebe Président Sadekebe Comment le Boko Gangaba Comment le Susu Gangaba Bisa de Tomo le Boto Gangaka Pasa Tozagana Mangwe C'est que ça va te ça Bayakana mukamata mufungu seto na mukwa Kwa tabatande Kongo mope Fatimo pe Ida pesi mopa Les misères et puis avec Jésus-Christ Pouvoir autre côté que yango Sim kolesoko Pouvoir na biso za système akoja fois Ceux qui Félix Alemia pesi mamamba Yoko tu n'as jamais rien Avant tu n'as jamais tu n'as rien anglais Ceux qui te longo na koja famille te comme la système alikele Papa Félix Azamu tu yasu Yasuka il n'a pas suivi tout ça la nini ou y'a l'ingi to bande mais on l'a comme motivé dans son pète mégate on l'a to bande mais ça va se lengue
Il n'a pas ce pouvoir. Congo mon pays. Fati mon pays. Il n'a pas mon part. J'ai mis un reprise avec Jésus-Christ. Pouvoir autre côté Kayango. Tim Kolesoko. Pouvoir nabiso za système encore de foi. Ceux qui Félix Antoine Tshisekedi Tshilo Mwalembi appelle si maman. Yo kotuna ja maman na parlement debout. Avant tout n'a jamais avant tout n'a jamais tout n'a rien anglais. Azala jini. Ceux que tout le monde a connu la famille, to comme na système alikele. Papa Félix Azamu Tosuka. Ndazamu Tosuka. Salali kila mandenge tamulak. Il faut pas bandelande. Il n'a pas ce pouvoir. Ce combattant, Félix Azamu Tiyasu. Félix Azamu Tiyasu. Même constitution, le but que notre président Azakana Dema. Bon, été, constitution de Moutolobi n'a été. Félix Balobi que Bapesi et Dema. Cela veut dire, mais dans un article, la carte à constitution, article 5 à constitution, faites attention. Article quoi le lobby boy. Bakoki Kosa le loko mokote, sans batou na peuple. Cela veut dire, ceux qui peuple en 2023, sont capables de marcher, communauté internationale, bakosa acte, boité. On a appliqué article 5. On a notre choqué dans l'article 5. Donc on appliquer article 70 de la constitution. Boité. On la mère mène de l'homme à Trabelli AV. Il n'a pas ce pouvoir. Il n'a pas ce pouvoir. La mère mène de Belli Sabato AV. Boité. Oh, chers collègues, par rapport à l'article 70, le président reste en fonction. Ok, ton dimi nabiso, kaka constitution, les lots aux mon abi. Moi qui les a tour à tour, tika basal o mabe, mukolo gozama et lok, o gozami c'est ba ngopande. Moi qui les a tour à. Mais biso kaka ndenga président idée à lobaka. Jour toko kanga kabila, toko sangi sabangote, passe ba robote biso, Rwanda na Rwanda c'est maka. Olive lamba ko la prison Lusu. T'es Kabila prison Lusu. Olive lamba na prison Makala. Ne faut pas que ça soit un vampire à boy. Pas sûr que ça soit bango. En tout cas, bakobote les caisses les. Ça va se régler. Il n'a pas ce pouvoir. Chaque combattant n'a l'ali dans l'autre noto. Il faut na luka. Viens à biso de Niles. Ameka ko expliquer ngandoto. Na l'ali dans l'autre. Kabila Koufi, Olive Lem, Ayematanga. Cela veut dire, Kabila Sol, il faut Koufa na coronavirus. Parce que ma coronavirus va pousser à la pemeni. Non seulement le coronavirus va pousser à la pemeni. Mais ça va se régler. Il a pas ce pouvoir. En tout cas, vous pensez à ça, Télémi. Il a pas la discipline. Beauté. Au lieu de ici là. En tout cas, il faut la ça va beauté.